Oyeleki nanga ti lelo, tozalaki na famille na nga, tozalaki na mbongo. Papa na nga azalaki moto ya moyen. Mpe après papa ayaki kokufa, totikalaki na mama. Donc totikali na mama, famille ya papa akomi na menace pa mama mpo barécupérer biloko. Akomaki koka kotenter biso, kobelabela. Après ça, mama ya kozwa biso, amemi biso mpe bamama mbikudu moko boye pour que bakanga biso kwa babate. Mpo botika kobela. Katikati biso mpe banzoloko nga na grande sœur na nga. Après ça, mama aye kokufa. Ntango mama aye kokufa, ale bafamille ya papa baye korécupérer biloko oyo, babengani biso na grande sœur. Donc tokomaki vraiment bafaser na balabala. Tomonaki esimbi te, eyaki osenga tomikabaka na kindumba. Tokomosala kindumba na grande sœur, na kindumba yaki bomoto esimbaki te. Esengaki toluka bato oyo ya bakisi wana. Toya kokende mpa nganga moko boye, bakota bakimba ntieke kuna. Nganga wana eyaki kotokisa biso na bamai, donc lokola asukola biso, mais esimbaki te. Toye koyoka na grande sœur, toye kokende mpa mama moko ekotaki ngabwa. Nde mama wana toye koexpliquer, ayebisa biso tofuta ye kaka lokola bikila. Nde mama wana akopesaka na grande sœur bamagoro de mibale, grande sœur moko, ngai mpe moko. Ayebisa biso avant tobima, tosokoli, tozwi ligorodo, totie na se. Sikoyo tokomaki kosalela yango. Sikoyo esimbi ata après biso tozwa baperte blanche na biso ebima, totia yango na papier mouchoir, tomemela ye. Perte blanche wana eyaki obima te, eyaki okauka. Tozongeli lisusu na biso, tozwa ligorodo wana. Soki tosokoli, avant tobima, tolobi lobi lobi likolo ya ligorodo, totie ligorodo na serse, alembeli biso trois fois. Après tobimi, toya kosala yango premier jour na grande sœur. Deuxième jour toyosala na yo, mona ya grande sœur eyekende bien, mais nge bandai nango kosimba te, ezobwa te. Troisième jour ya grande sœur eyekende, nge esimba te. Ntango ayekokisa une semaine, nakomi kosentir bamalaise de serse na ngai, donc bamikusa vraiment. Mais ya grande sœur eyekende normal, aobimabima mpe. Ayaki kokóma samedi, fallait tobima. Tokokani mpe na grande sœur. Grande sœur asali ya ye parce que asukolaki déjà avant. Ntango ye asali ya ye, asilisi, ake basala soki pour que abima. Ntango natikala ye na ndako, na bandi kolela, donc mokosi esimba te. Naomituna: est-ce ya grande sœur na ngai ezosala ye boye ndenge esala nga to esala ye te? Eyekoma lobi na yango, ntango grande sœur abaki esukola na ye te, grande sœur yango toke kosukola, totie mpe mai, toki osukola boye, namoni grande sœur normal, asukoli pa l'aise, mais ngai ezosimba kaka te. Soki mpe osokola na fana, nayebisi, mais nayebisaki ye te. Toye ozonga, ntango toye ozonga, ya ye esimbi nyonso to elinga mikusala, komi bambuma ekomi kobima, do bambuma nde komosala mai kokwanza kwanza, esimba te. Nde naye komona bino bolandela bamakambo oyo oke koto so esimbi. Tomoni toyebisa vérité te mpo andimela. Oyepa bino, omoni abengaki bino, na insistaki nabima na TV. Nde nayepa bino koposer cas pour que bobenga grande sœur na ngai aya awa, boexpliquer ye ndenge esalanga mpo aya tika, parce que so acontinuer nango, esala ye kaka. Nde esalinga nde nafandi boye, nalati kutu Pampers parce que mai ekita ngai, nazanga te. Nde navandi mpo na ye awa, nameli kutu nde bacalmants pour que nazala à l'aise. Yango nayeki bobenga grande sœur na nga aya awa, bobenga mpe na mama wana apesaki biso kisi wana ya ligorodo. So na comprendre bien, baparcours nyonso olekisi, olekisi bonyonso na bino kindumba normal, mais bozali na mposa bosala kindumba ya kozwa bambongo ebele to ya kozwa mibali ebele ya bien. Tobanda kosala, tobanda tokoma na niveau que, parce que tozwaki studio. Studio wana esengaki tofutaka chaque fin de mois 50 $. Toyaki osenga, ifo tokutana mpena bato ya minene lokola banini to bakutana na bango, mwa mbongo nango boye, dollar, plante nyonso to toza nde mwana banini. Nde toyaki force vi, tokoma ti na baniveau ya banganga wana. Ok, ndenge eza boye, makwanza ezobima na makwanza esali yo na mai na se na biso ya basi. Ti lelo ozalaka na ligorodo yango? Oui, naza na ligorodo yango. Oui, naza nango. So bosala ndenge nini? Bobombake quelque part, bogarder yango ndeni? Ogarder yango, apesa biso na libende mo, azalaka libende oyo bamitambo bapuku wana. Apesa biso yango, ezala mpe na kati. So tofongola yango, nde obimisi ligoro wana, osaleli, osilisi, ozongi. Ko depuis nasalela yango mpe wana, nayoka yango mpe somo, nasimba yango lisusu te, ka nde evanda. Kaka ndenge omoni, okoma remarquer que na se no ebebi. Sikoyo oyebi biso tosala ndeti ndeni? Nde nayaki awa mpona kobenga grande sœur na nga na mama wana apesa biso biloko oyo, arécupérer biloko na ye, azongisanga normal. Biloko yango wapi yango? Yango nayaki nango awa. Oyo eza chasse? Eza market. Elakisa biso. Nayoka esomo, nakoka kosimba yango susu te. Papa Toma, napesi yo maloba na nkombo na Yesu Kristo Masiya, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Kanangi nabimisa, totala wana. Jésus, eh, eh. Yango wana. Ah, Jésus revient bientôt. Il y a des choses. Kiliango ezokende wapi nkolo? Yango mpe so eza nyonso kosala yango, remarke mosusu nzela motu, mais soko yango omona nzela godo, mais moko bagiste mosusu nzela motu kabongo. Mais eza motu mobimba aza incarné na kati ti. Ah, heure otiaki na se wana osata lubwa mwa mobali. Papa to baba bande banda kala, ba parents bakufi, mama bango amemaka bango à l'époque po bakanga bango, bazali bana mike. Nde nalandi vraiment na bokebi ke bakende bakanga bango banzoloko, bakate po baprotéger bango, po bana banda obelabela. Mama peut-être azali na kobanga ke mosusu lokola papa akufi, bana bakokufa. Eza peut-être na kobanga te, mama Wechi. Yeba ke tout chemin oyo mutu alakisaka mwana lokolo ya liboso mpo mwana akende, etikalaka empreinte mobimba ya vie ya mutu. Na naloba nini? C'est pas pour rien proverbe aoloba bien ke tokolisa bana selon bonzambe. Eza pamba te, parce que chemin oyo okopona mpo mwana akolela, atambolela, yebeki yango mpe ezala lisungi mpo na vie ya mwana, yango mpe ekozala mpe réussite mpo na vie ya mwana, ou soit mpe yango mpe ezala kufa mpo na vie ya mwana. Komona Nzambe alola nde eza boye. Grande sœur mpe aza na oyo ya ye mpe. Grande sœur mpe aza na oyo ya ye. Oza bato ya esprit hein, mama. Il y a des choses, les femmes, les femmes, les femmes, les femmes. Omonaka na vie boye, ose retrouvaka ozalaka attaché na motu moko boye. Yo moko mitunaka, nalukaka nayeba eloko nini ekangamisanga epa motu oyo, eyebanaka te. Mais nzoka spirituellement il y a une force oyo eattiraka bato. Komona ligorodo oyo, mama Wechi, eza na bajare ya bafamille oyo yaka na loi mobimba ke moto akoki kokota nzela ya molili te. Il y a des familles na mokili awa eya te ke o mpo kaka baza basali ya Nzambe, non. Soki okufi nde c'est pas biso. Oui, biso kutu epa na biso eza okokufa kutu kaka te. Avant okufa, il faut yo moko subir bapeine na yo, parce que ntango ozokende, yebaki ndenge kaka okei, eza kaka elilingi na yo na nzoto no moko nde okei mitika. Soki osali erreur ke o ngai nakei mitika na ndako ya nganga boye mpo napesaki ngani mpo napela, yo moko okei mitika kuna, parce que à chaque fois baoluka yo, baoluka moto oyo bapesi, nzoka nde yo kaka nde moto obima kuna. Ba oyo nyonso batia comme énergie vitale na kati ya vie na yo ezo eyelekana. Omona bato mosusu baki basimbi bakisi ndeti bango mibale, ye aza prédestiné yango te, hein. Ye chemin na ye, c'est clair ke ye normalement nzela wana etangama mpona ye te. Tala kokosama nano ya liboso ndenge ekwei. Grande sœur akei, esali eloko te, mais ye étant jeune amiyebi nanu aura na ye soki ezofonctionne lolenge nini te. Donc ce qui est sûr, ezali aura na ye na ndako ya bikotakota bikotakota eyela ye te. Siko soki asali attention te, c'est-à-dire chemin na ye ya chemin oyo ebengami, esengeli atambola na lumière ya Nzambe, ndenge Matthieu ezolobaki: "Vous êtes la lumière du monde." Donc nde lolenge esengeli. Donc à chaque fois so azoluka asala ramification ya kokotisa biloko ebele na kati, donc Nzambe nde mutu abimi mpo ya kolakisa ke le chemin, quelque soit mama amema bino, quelque soit ndenge eyela, eza chemin na yo te. La preuve, ndenge Mark azolobaki, à quoi sert-il te aza na bomoi? C'est tout un esprit, parce que eza eya na eloko ebatami. So oningisi ya koningana, eza na eloko ebatami wana. Imaginez, depuis bapesi bango, pourquoi azokufa te? Nga na okamwa. Te, kokamwa te. Effet ntango azolembola bango de ce toute une nourriture oyo azobenda na kati na bango. Donc yo omona kaka ligorodo avandi, ayaka, après okei. Donc je crois na médecine eza na kisi moko babengaka placebo. Donc eza kisi oyo bapesaka, etraitaka nango eloko te, mais emotivaka conscience. Donc kanisa, ah, ndenge nazobela so nameli kisi esala bien. Minganga mpe lokola baza bapsychologue ya kocomprendre bi, ah te, faut kopesa kisi oyo. Donc effet kaka ntango conscience ezwi, emeli kisi, donc mbala moko, ah te, depuis namela kisi wana nayoki bien. Nzoka kisi yango etraite eloko te. C'est de la même manière eloko bamemeli bango awa. Donc vu que mama akendaka na bango déjà na ndako ya bonganga depuis bomwana, donc nyonso ya bango deja etikala kuna. Donc mama avant akufa, donc atika bango na kati ya conscience ke ndenge boza boye, vu que papa na bino akufa et que babien ebotolami epai na famille ya papa, donc mpo bino boréussir, esengeli boleka kaka na nzela ya bonganga. Or c'est faux et archi faux, c'est faux et archi faux. Natikala jamais komona molili ebota eloko oyo moto akodétermine yango à 100 ke eza na forme boye. Molili, cela veut dire que eza nzela ya molili, nzela oyo bake kota ya bonganga. Donc ye abandaki kose nourrir na, ah, Nzambe. Na nzoto na ye ya bomwasi. Voilà, merci beaucoup, papa Thomas Yaya. Je pense que tu as compris. Eza moto mobima ndenge mosala Nzambe alobi. Donc azo profiter na énergie na yo, azo profiter na chance na yo nyonso ozosala wana. Quelque part baza koutiliser yango, mais on va vérifier de l'autre côté, toyeba est ce que makambo yango c'est comme ça. Tout invité mpe grande sœur, non, ndenge oza sauvé, esengeli mpe ye mpe azala sauvé. Je pense que merci, papa Thomas. Tu as quelque chose, tu peux ajouter quelque chose? Non, pour le moment nanu te. Nazosambela Nzambe, soki grande sœur akomi pembeni, soki akomi prête kokota na ye, je crois eza na makambo mwa ebele oyo nakoki kobakisa pour le moment. D'accord, bakotisa biso grande sœur rapidement, tokokota grande sœur akota soki aza kota, parce que babi ye mpe aza na ligorode na ye. Yaya, par jour on a gagné combien? Bon, par jour ndeti nanga boye, bando oganye mingi te, parce que kobanga ezalenga makasi, grande sœur nde. Avant bokende kosimba, bokende nano epa bamama moko na Kimbati, eke obaki bato moko basukola bino, batokisa ye bino. Avant nalobi bando osala noki ndumba na bino ezali normal. Nalobi sikoyo na wana. Ezalaki normal, mais ezalaki na ndenge tolingelaki te, ezalaki pende. So mobali azwi yo na. Kende kaka, mobali azwi nde baninga mosusu 800, peut-être passage mosusu okokoka na ba 50, mosusu mwana apesa $10. Donc tozalaki vraiment na visibilité ya bien te. Banda koluka visibilité makasi, okenda kotambola na baninga, bamona baninga te, bamonaka yo. Donc passage ezalaki $10. $10. C'est-à-dire passage, c'est-à-dire 2 heures ou bien.